Jambouya Tchako, Kena Yi Maladi Bounou, Beto Bema. Établir en moi la véritable foi. Je dis non au psittacisme. Capable de je tout. Dis non au psittacisme. Pour moi, tu as fait voir ta divinité. Je dis non au psittacisme. Tu m'as rempli du Saint-Esprit, le corps de la présence éternelle de l'éternel Dieu et de sa manifestation divine dans les saints. Bamboudoulou. Tu as établi en moi ton trône de gloire. Dans ma vie. Seigneur Jésus, tu vis en moi. C'est toi le mystère de ma vie. Amen. Balanzi émission Mbangoudoulou, Bisikanyon Sobo Zwami Mbote, Nabino, Tika Ente, Mozalicia Likolo, PC Aeba, Nako Pambola Bino, Ngai Nazali, Wabino, Mosali Anzambe, Admirable Évangéliste Ruffin, Olivier Mouani. Na émission na biso ya lelo ya tuku mine toko limbola nzembo oyo e sa ya bakimbangisa kombo ya nzembo ezali Bankunzi Liza Yikama. Po na kolanda ndimbola na kopesa epusa na wabiso pe wabino admirable frère Moïse Elenga. Tolanda nzembo et tolanda ndimbola na bokebi nyonso pe na kombo na Yesu Masia. Mamoudoulou! Merci papa Nangai, l'admirable évangéliste Ruffin Olivier Mouani, Nzambe apambola yo. Na pesi pe mbote na bato nyonso oyo bazolanda émission Bangoulou pe na ba oyo ba mesana kolanda ba émission. Nzambe alola apambola bino. Nga nazali admirable frère Nabino Moïse Elenga depuis Brazzaville. Sika ete doko dana limbola ya ndimbo. Ba oyo yanga boya ka awa, ba oyo yanga boya sika, ba oyo yanga boya ka awa. Pona ko sanzo la Yesu, pona ko neto la Yesu, pona ko sanzo la Yesu. Esengo monene ezali kuna, esengo monene ezali kuna na lola, esengo monene ezali kuna. Eza pona ba oyo ba kolonga mabe, eza pona ba oyo ba longa mabe, eza pona ba oyo ba kolonga mabe. Baninga boya ko bakisama, bandeko boya ko bakisama, baninga boya ko bakisama. Pona ko sanzola kombo ya tata, pona ko kumisa kombo ya tata, pona ko sanzola kombo ya tata. Balongi nde bakomona yango, balongi nde bakobika yango, balongi nde bakomona yango. Kembo oyo ezali kuna, kembo oyo ezali kuna na lola, kembo oyo ezali kuna. Merci na mwana pe mosali ya Nzambe admirable frère Moïse Elenga pona ndimbola ya nzembo Bankunzi Luisa Yikama. Bino balandi ya émission Mbangoudoulou tika ete Nzambe ayeba na kopambola bino pe kosalisa bino na mituna na bino nyonso Nzambe apesa bino biyano na bitumba nyonso Nzambe ya lola apesa bino elonga. Nazali wabino admirable évangéliste Ruffin Olivier Mouani Nazali Mosali Yanzambe. Vous abonnez à la chaîne YouTube La Voix de la Parole du Tout-Puissant. Vous partagez ma vidéo et vous likez. Nzambe Yalola, Apambo Labino, Koleka. Na komo na Yesu Masia. Mamoudoulou! Fils et filles de l'Éternel, venez! Rassemblons-nous pour adorer et célébrer l'Éternel notre Dieu et notre Père et Jésus-Christ de Nazareth, l'admirable Sauveur et Seigneur. Bankunzi Luisa Yikama, toi sanisi nankumboase. Bankunzi Luisa Yikama.
zai kama toa sani sinangumbwa se. Seigneur, ne manque pas cette joie parfaite. Donne ta vie et ton
Bangudule mikunga, kele mbote. Bangudule mikunga, kele kinze. Naliswe, yangalala. Tu as établi en moi ton trône de gloire, afin de régner dans ma vie. Seigneur Jésus, tu vis en moi. C'est toi le mystère de ma vie. Amen. Mamoudoulou.